Pesi bino mbote na kombo na Yesu, kombo na ma frère Jean Bianda na vandi na mboka ya Allemagne, précisément na ville ya Hagen. Thème na ngai ya lelo, masanga eza eloko moko ya mabe. Soit disant alcool ezali eloko moko ya mabe. Ezali moko ya mitambo ya satana oya itilizaka po a détruire mutu. Dans le sens que mutu akende na nzela ya bo pauvreté. Masanga ezali parmi ya eloko moko oyo ezali ko détruire ba foyer ebele. Bandaku combien ou bien ba couple combien oyo lelo ekabwani likolo ya masanga. Yango lelo na kobeta vraiment c'était na kati ya masanga parce que ngai moko ndeko na bino nazali parmi ya victime ya alcool. Soki totangi makombi na biso na mukanda ya proverbe, soit disant na lingala babenga yango batoli, chapitre 20 verset 1 kuna ezoloba na biso mawana mutu oyo azali komela masanga parce que suka nango ekokomisa yo orgueil pe bilobela na bilobela wana nde buzoba na yo kobima na misu ya bato. Nakanisi bandeko na ngai ya basi pe ya mibali ezala bamboka na biso lelo ya niveau ya Afrique eloko ya liboso mundele asalela biso ezali ba ezine ya masanga parce que mutu o ameli masanga, mutu o alangwe masanga, mutu o azali na sukwit ezalaka vraiment difficile ayeba eta ya vie na ye et que penser na ye toujours ezalaka likolo ya koyeba ke ye aza likolo ya bato nyonso. Soki totali kaka na kati ya livre ya proverbe o babengi batoli oya komona na proverbe 23-29 jusqu'à 30 Bible ezotali sabiso soki botangi bien tina ba 30 ba 31 boya komona ke tol Bible lobi na biso tolanda kitoko ya vino te na kopo parce que soki tolandi kitoko ya vino na kopo o tozo melezo kitana malembe nyonso suka na yango ekoswa biso lokola nyoka. Na kanti Bible eza clair malgré to kende ke kaka ke no Yesu abongolaki mai na vino et ke mundimi to ko komela na biso me totala sikoyo ba conséquence nini oyo masanga ekumbaka na ba vie ya bato. Na kanisi biso moko soki te kotala na voie normale moto babengi soulard aza mutu moko oyo bakoki konfier ye na kati ya société te ni na kati ya compagnie puis mutu moko te oyo akoki kopesa ye engagement moko songolo na kati ya société. Et puis mon soulard eyaka kaka na mutu oyo alangwaka masanga pamba pamba konsoma kango chaque jour. Yangwana na biso bana na nzambe il faut faire attention ya koyeba ke tomi pesa mingi na masanga te na alcool te parce que za parmi ya arme lourd oyo diable a utilisaka pona a détruire vie ya mutu dans le sens quoi avancer te o kende liboso te na mutu oyo peut-être ami pesi na yango yeba yango suka suka nango o suka kaka na ko regretter ndenge Bible lobi ke ko soyo lokola nyoka. Je pense biso nyonso tuto yebi muto ba sui na nyoka. Nyoka za na venin moko ya makasi et que soko asui yo suka suka kaka oza mutu kombo na yo liwa. Et puis pasi moko yoko yoka zala nango sir o imaginete. Yango na Bible zwe exemple na mutu oya mi pesi
na masanga et que kaka même masanga yo landi na kitoko nango motani na kati ya kopo retour nango kaka même eloko oyo ekoswayo et soit kaka même eloko yangwana eko détruire yo oyo moko o utiliser. On a le bagame chapitre wana edakanga présent na kati ya Bible lobi ke nyo surtout epesemeli biso mais nyo surtout yango ya bisote. Or keloko nyo surtout ebandaka na muke vers moko ya mibale ya misatu après banvutima ya diable tango ekoye ko conduire we pesaka yo posa moko dans le sens ko consomma kango plus pona nini ekata yo relation na yo na Saint-Esprit pona nini diable a utilisé mitambo na ye pona détruire vie na yo. Yangona ko senga na bandeko oyo bazana no kolinga kotambola na banzela ya baboati ya babar ya milangwa ya masanga. Il faut tozala prudent parce que munguna satana diable oya pona détruire ba vie na biso yende a utiliser quelque babiloko oyo azala facilité ya ko manipuler yango. Dans le sens que tango muto kwe na piège wana pona ye akoka kosala misala na yo pona yo passe ye la yo pona yo ba problème ye la yo pona yo zanga valeur na misa batu pona yo o perdre nyonso tout oyo zanango. Mais parmi ya masanga ezali pe eloko moko oyo lelo bandeko na ngai soki totali bien na ba niveau ya Afrique net biso net nga na mboko ngai na botami na Angola bandanga na botama na kuta baezino mibale, ça veut dire vinul kuka pena nokal na Congo pe na kenda ndambu na tambula kuna na ebi pe Kinshasa bien Bralimana Unibra eza parmi ya baezine oyo ataku tu pillage koti na ona ko tamboka mais baezine yo baningisa kango te pona nini mundele ayebi ke tango biso tozali ko linga yango mingi ezala ba musicien na biso akombo to mona souci na yeso ka yebani il faut ba utiliser soit disant pour asala publicité ya masanga pona nini biso to consommer yango. Bible lobi kutu voir même kaka na ba proverbe na Bible lobi mawa na bino bato bozo mela masanga soit disant to botsana bo pauvreté na biso. Mais or que na biso bato tozana posa to progresser to sala pona to tonga mboka esengeli na biso to yeba element nini ngana koki ko utiliser dans le sens que mutu na ngai ezala malamu pona raisonner bien pona mboka ekende liboso. Mais parmi ya masanga munguna avandeli mingi na kati ya ambiance ya masanga pe ya milangwa ya muziki la l'essence que to se distraire plus pour être to koka ko kanisa te to réfléchir na mutu na biso to yeba ke no eloko ni ne sengeli pona to sala mboka ikende liboso. Ça veut dire que la bambrouillement ya masanga ezali parmi ya eloko oyo pena diable a forcé makasi dans le sens que pona nini biso to évoluer te to kende liboso. So to longoli ka masanga ba mindele kaka biso moko tozo créer balotoko ba soupe na tolo ba kimbombo ba kaporoto na niveau ya Angola masanga. Ça veut dire que to sala kana façon surtout dans le sens que elle ka voir même biloko kolia na hebele dans le sens que pour être manté mituna biso pour tozanga Saint-Esprit o ekoki kozala musungi na biso et raisonner biso soit disait aider biso pona ko raisonner dans le sens que to sala makambo moka malamu pona mboka na biso. Mais biso to kei mingi na makambo ya milangwa masanga ambiance ezo pesa biso voir même kutu tante pona to lala to réfléchir pona lobi yango na Bible lobi mawana yo mutu ozo tela moninga na yo vera masanga alangwa bongo abosa na bapasi na ye. Et kepe na suka kaka Bible lobi ke kaka ye moko masanga soko lande lenge na ngondenge kitaka na kati ya mungongo na malembe nyonso pe na suke balukila kabiso lokola nyoka.
Tant que lobby de Bible les autres les abisso déjà nyoka ezali parmi ya image ya diable Satan et sengeli na biso il faut tous ala nango vraiment prudent likambo ba bengi masanga parce que eza eloko moko ya makasi munduki moko ya makasi au diable a utilisé pour à détruire ba vie na biso. Na kanisi bandeko na ngai masanga yo moko komona ngo tozwa exemple soki yo koti na kati ya boîte bien na kati ya bar soki na mbongo kaka yo sombi kazie ya masanga soki bateli yo yango za na facilité ko silisa 24 bouteilles ya masanga mais ozana facilité ya ko silisa 24 bouteilles ya kokate 24 bouteilles ya maïté parce que soko meli maïté tellement eza liquide moko sain eza na mesure na ngwe kokoka mais masanga mutu ko banda ko melango banda tongo tipokwa ezo kendeka na kata libumu mais ekotonda yote yango fomona ke place wana ke diable utiliser yango pona ko manipuler mutu dans le sens que ezangisa yo Saint Esprit po kanisa tena kibomoto elongo na aide Saint Esprit o eza kibunzambe po soutenir biso dans le sens que to sala biloko moko boye ya malamu na kati ya mboka na kati ya société. Et puis yango kaka masanga yango wana diable utilisaka mingi dans le sens que po pousser biso to sala ba crime et pousser biso to boma et pousser biso to yiba et pousser biso to sala makambo mingi ya mabe pona nini molimo mo santo na minute wana akozala na biso te po Bible lobi ke Saint Esprit eyokana kana alcool te. Yango bandeko na ngai ya basi pe ya mibali na yo mwana mobali o mipesa mingi na alcool na masanga eza eloko moko pena ya mabe makasi ekoki kokumba vi na yo na danger pe na bo pauvreté ekoya kokoma kaka tango na zalaki na salaki boye na zongisaki boye. Combien ya mibali oyo lelo ba perdre basi na bango ya malamu na kati ya ndako abanda ko tosa ya banda ko sala nyonso me mobali tanga oya na kwiti akobeta akosala biloko nyonso tu ndenge ya lingeli ya mabe suka nango mwasi akokanga biloko parce que azokoka na pasite. Combien de mibali oyo peut-être ba kabwana na basi na bango pona nini mwasi azomela masanga akose contrôler lisusu ta kosala importe quoi ti suka mwasi akosilisa kokabwana na akosila kokabwana na mwasi wana pona nini mwasi wana azo consommer alcool. Bandeko nanga ya basi pe mibali total abiso moko to sale examen de conscience nani oyo apesa valeur solar pas ya solar nani oyo akoki ko valoriser mutu o babengi beba do mutu ababenga solar mutu te. Alors Bible lobi ke to utiliser nzoto na biso ezala centre ya Saint Esprit pe motema na biso bien nzoto na biso ezala place molimo mo santo oyo kovanda yango wana alcool ezali parmi ya eloko moko oyo ezo détruire ba foyer belé. Alcool eza parmi ya eloko moko oyo ezo salisa ba accident ya ndenge na ndenge. Alcool masanga ezali eloko moko ezo provoquer ba dégâts moko na ndenga mukete yango moni mundele asala le nécessaire asaela biso ba ezini wana ekufa te po bayebi ke tanke biso tozolangwa masanga tokozala na temps ya ko réfléchir te pona totonga mboka na biso kende liboso na pekisite ezala na poto ezali mais biso voir même komona mutu azokende musala na tongo alangwe komona ye moko responsable ya compagnie ye moko mokonzi ya compagnie mais alula voir même masanga na ndenga mokete bo total accident oyo masanga ezo provoquer total ba divorce o masanga ezo provoquer total kokabwa na masanga o ezo provoquer lelo ke totondisi bana ebele na niveau ya balabala babenga mina ba shege et que suko yoko tuna au fond trouble salamaki pona nini papa langwa ki abeta ki mama et que mama zoko kalisuko supporter te ba désordre papa zo sala na se ya kwiti ya ngwana nde pesi keno libala ekufa bana kote ba okende ba ke souffrir. Combien de viol otuzomona ba para na bango moko bazo violer bana na bango na se ya kwiti
Ça veut dire tokeba na ba drogue, tokeba na masanga. Nyon surtout o ezo pousser yo po sala o sala mabe ezali déjà mutambo moko oyo diable azoko utiliser dans le sens que biso bana na nzambe to se détruire biso bana na nzambe to zala na pasi yangwana bandeko na ngai eloko babengi masanga ezali arme moko efficace ya makasi pona diable. Et puis Bible lobi ke na wana komi pesa nango akozalaka mayela ta mukolo moko te. Masanga eza biloko ya bazoba. Masanga eza pona bana na nzambe te. Kolanda te mutu wana parce que amelaka de premier til 30 iyo pe mwana nzambe tango okende wana yeba yango ke yoko se trouver na erreur parce que o wana melaka ngwa discipline kango ayebi ndenge nini ya salaka peut-être aza mutu ya monde mususu na monde mususu o ba manipulaka ba biloko wana yango wana ndeko na ngai na yo mutu oza mwana na nzambe oyo zo tambola na kobanga nzambe masanga pena eza mabe makasi. Totika yango to mi pesa nango te parce que ko pesa biso ata valeur moko te. Ezalanga ndeko na bino nazoloba awa nazala victime masanga na yebi soki nini ngai na pedra likolo ya masanga bakombo nini o ba considérer ngai likolo milangwa mais nzambe asala grâce et que lelo oyo na comprendre ba réalité nini na nini nga na koko utiliser te. Yango wana bandeko na ngai ya basi pe mibali pona bino nyo surtout oyo bolandaka canal ya 18 motomoto bolemba te pona kokomela ngai et puis bolemba te pona ko tala émission na ngai pona bato bavandi na kati ya mboka ya Allemagne soko za na anniversaire fête mariage ko hésiter te soki pe ozana sujet ya mission ozana posa ba filmer yango benga ngai tokokutana tokobongisa